Se kokoba na likambo na biso ya makila oyo esopanaki. Toyebi ke mokolo na mokolo toyebaki mokolo Yesu azalaki ya kokangama to crucifie, tozoyeba pe mokolo na ye ya lisekwa. Lelo toko continuer kolobela likambo ya makila na ntalo oyo epetola yo na ngai mpo na tozala bana na Nzambe na mokolo ya lelo. Na yango nabondeli Nzambe. Eternel à Dieu de miracle, Jesus-Christ de Nazareth, c'est toi qui vis Seigneur à jamais. Ozali libanga makasi, libanga na ntalo, libanga na elonga. Libanga oyo ebwakamaki na biso batongi, Nzambe ya Yisraele, libanga oyo ebwakamaki na biso oyo tozali kotosa mibeko te, Nkolo, yoka mawa. Toye lisusu liboso na yo mpo na kolobela kufa mpe lisekwa na yo mpe makila na yo oyo osopaka ekangola biso. Dispose motema ya moko na moko na kati na esika oyo. Tolingi tobengama bana ya Satana te, me tolingi tobengama bana na yo Mokonzi na kokamwa, na kombo na ye oyo eza likolo na nionso nde tobondeli boye. Amene. Amen, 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 amen. Lelo tozali na mokanda ya Isaia 53. Isaia 53 tozobanda yango na verset 5 ti tokosuka na yango na 10. Aleluya balingami, aleluya, aleluya. Nkolo akokisila biso makambo oyo esengeli, pardon, biso tokokisa makambo oyo Nkolo alingaka. Bien aime, totali lecture. Lecture elobi boye, batobolaki ye mpo na yo na ngai. Bamemaki ye lokola mwana ya meme mpo na yo na ngai. Monoko na ye ezalaki ya kokangama mpo ete yo na ngai tobika, biso bato ya minoko. Me Yesu akangaki monoko na ye na fungula, ma utilizaki parole. Parole ya kobika, bien aime. Parole epesa yo na ngai elonga. Yesu azalaki likabo bana na Nzambe. Azalaki kado, kado ya ofele oyo eyaki komitika mpo na bato ya mabe, mpo na bato ya masumu, mpo na bato bazali koboma, mpo na bato bazali kopasola Bible, mpo na bato baza contre liloba ya Nzambe, mpo na banganga bien-aime, mpo ete nganga mpe aza ekelamu ya Nzambe. Makomi ezali koloba biso nyonso toza bekelamu ya Nzambe, me biso nyonso tobengami bana na Nzambe te. Aleluya! Lelo temi na biso ezali ke mema ekuluzu obika. Mema ekuluzu ndeko na ngai obika. Kanisa bapota Yesu atobokaki. Kanisa ekoti ya nzube likolo ya mutu ya Yesu. Basende etsuki-tsuki ye na kati ya nzoto. Bien-aime, mutu ya Yesu ezalaki libende te. Balobi te ke likolo ya Yesu to loboko ezalaki na libende. Bien-aime, Yesu azalaki na mikuwa lokola yo na nga. Yesu alataki musuni ya nzoto lokola yo na ngai. Nzoto oyo baniokolaki ezalaki nzoto ya masumu, me molimo ya mwana na Nzambe bayebaki kotushe yango te. Na yango yo na ngai mokolo na mokolo tolamukaka bien-aime, totombolaka ekuluzu ya ngolu. Na tango otomboli ekuluzu ya bilamba, mpo ete toyebi mutu soki abimi bolumbu libanda akomi mutu ya liboma. Me mutu ya normal bien-aime azwa mikumba ya bilamba na nzoto. Na tango ozali kolamuka obaluka, na tango ozali kotelema owelilaka nanu elamba mpo nokota na douche bien-aime. Ezali mokumba, mokumba oyo ya elamba oyo tolataka na nzoto eza mpe tozwa mpe ekuluzu ya ngolu tokomisa yango lokola elamba na biso ya kolata na nzoto mpo ete mokolo na mokolo na ntango tolamukaka tolamukaka na elonga likolo ya makila na ntalo likolo ya bapota oyo Yesu Masiya azokaki. Amene. Na, ya, na yango bamama na Yesu, batata na Yesu, Jesus Christ abengi Paki feti ya lipa mpe ya makila, po ete bakangaki ye, po ete aniokwamaki, azwaki fimbu na nsima ya koniokwama. Bien-aime, makila etangaki, makila oyo ebikisa nga, makila oyo ebikisa yo, makila oyo obelelaka mpo na libota na yo ezwa kimia. Israele ebikaki mpo na makila na ntalo. Yo na ngai toza bezarialite, baoyo babika mpo na makila na ntalo, baoyo babika mpo na bapota ya Yesu. Ma Marie mikolo eleki alobaki likambo moko, aleluya, alobaki ke basete wana soki ezalaki na bomutu, yo na ngai kaka sete moko kaka opike deja crise, okufi. Bongo sikoyo ya misato, Bongo ya mine, bien aime, combien de sete batiaki na nzoto ya Jesus-Christ, combien de condamnation oyo ye azalaki na yango, me babengi ye mutu na masumu te, malgre asalaki nionso, malgre atambolaki na bato na masumu, me abengama mutu na masumu ata mokolo moko te. Mpo ete makomi ezali koloba, anva liwa na ye, bien aime, aliaki na bato ya masumu, alalaki na bato na masumu, ateyaki liloba Nzambe, alakisaki bango, azalaki enseignant, azalaki pasteur, bien aime, azalaki apôtre, tous les 5 ministères, bien aime, ezalaki kati na Jésus Christ. Alléluia. Amen. Jésus, Yesu aza na bomoi. Na yango lelo batobolaka ye nzoto kasi bazwaka molimo te. Babomaki ye na ekuluzu, babomaki nzoto me bazwaki molimo te. Bakrusifiaki nzoto, bien aime, me bakrusifiaki molimo te. Bakundaki masumu ya yo na ngai, me Yesu Masiya akundamaki te. Wana ezalaki nzoto oyo ekotaki na libulu, me molimo na ye ezalaki kati na biso, bien aime. Na yango esengeli tobanga Nzambe mokolo na mokolo. Na ntango yo ozali kolamuka, tombola ekuluzu ya ngolu, bien aime. Nabengaka yango ekuluzu ya ngolu, ekuluzu ya kimia, ekuluzu ezokangola, ekuluzu ezali kopesa bomoi, ekuluzu epesa mabota, ekuluzu epesa bana. Bien aime, biso ba chretien ya lelo, aleluya, libondeli ezalaka makasi mwana na yo soki azobota te, libondeli ezalaka makasi yo moko soki ozobota te, libondeli ezalaka makasi mpo nozwa nzela ya poto, mpo nozwa nzela ya Afrique du Sud. Mwa mutu moko te abondelaka ntango aza na Congo azali kokende Angola, mutu moko te abondelaka oyo aza na Angola ntango azali kokende Gabon, mutu moko te, bien aime. Me loba kaka nzela ya poto, biso nyonso tokomaka ba chretien. Alleluia. Amen. Me Yesu asalaki nyonso mpo na yo. Yesu asalaki nyonso mpo na kofongolela biso baporte ya benediction, baporte ya aleluya, baporte ya mabala ya biso moko, baporte ya mabala ya bana na biso, mabota ya bana na biso. Mwana na yo azalaki kobota te, bien aime, na nzela ekuluzu mwana abota. Mokolo mwana abotaka, onéglige prière, okomi suva suva bebe, ntango nyonso bebe, ntango ya priere ekoki, koko ozali kokoka lisusu kokende te. Mama, mwana abotami, mwana azali mokumba te, me mwana azali lipamboli. Me mama, na ntango yo ozwi mabota, okomi kolengela mwana ke Jesus Christ. Aleluya. Amen. Bible ezali koloba ke biso nyonso tozali komona ke totangaka makomi, ntango mwana na Nzambe abakami na ekuluzu, bato nyonso bapanzani, mwana na Nzambe atikali na Gologota ye moko, abandonne na croix, abandonne à la croix pour moi, abandonné à la croix pour moi. E Jésus asalaki eloko te, bien aimé, abandonné na croix. Nani atelemaki? Nani amonaki ntango bazali kokitisa Yesu? Ata mutu moko azalaki lisusu te. Lelo mpe biso bato tokoma ndenge wana. Na kati na libala, ntango ozalaki na mobali na yo, mobali na ntango azwi mpasi, Yo tango omimoni ke nzoto eza nanu makasi, wabandone mobali ndenge toabandonaki Jesus Christ. Wabandone mwasi na yo ndenge tobandonaki Jesus Christ, mpo ete Jesus Christ bien-aime azali kotalisa biso lingomba na mwana na Nzambe, lingomba ya Yesu Masiya oyo tozali kobwaka. Tozopasola Bible, tolandi bisengo ya mokili. Soki okekota na lingomba oyo, mbongo ezali te, obimi, okekota na lingomba mosusu, olingi miracle, olingi esika bazoteya lipamboli. Bien-aime, ekuluzu ekangola yo na ngai. Aleluya! Tokimaki mutu na mutu na nzela na ye. Me balobi ke mwana na meme ntango bazalaki komema ye, monoko na ye ezalaki ya kokangama, alobaki eloko moko te, azalaki wana lokola zoba, mpo ete yo na nga tokoma bato ya mayele. Akomaki mobola na esika ya yo na ngai, mpo ete ngai nalalaka nzala te, mpo ete yo olala nzala te. Aleluya! Atombolaki ekuluzu mpo ete amonaki na masumu yo na ngai tozalaki na yango, tozalaki na puissance ya kotombola ekuluzu te, me ye amemaki ekuluzu. Bien-aime, akweyaki na ekuluzu. Esengeli yo na ngai awa tozali na bomoi, mema ekuluzu, kweya na ekuluzu, telema na ekuluzu. Bien-aime, Jesus-Christ, Simeon aedaki ye na ekuluzu, ma aedaki ye na souffrance te, aedaki ye na molimo te, mpo ete molimo na mwana na Nzambe ezalaki wana te, ebombamaki na loboko ya papa. Aleluya! Touti kotanga Exode 12, 11, 13. Ye Nkolo alobi ke pakola makila na ntalo na bandako nyonso esika ngai nakoleka, nakoboma Ezipte. Na ntango ngai nakoya, nakokuta bandako na bino ekangama na ba-cle spirituelle. Haleluya! Tokangaka baporte na biso na ba-cle spirituelle. O oh, periki balobi periki etondi na masumu, ozwi kubele okei kokotisa. Bien aime, masumu eza kaka na periki te. Kozanga kokota lola eza kaka na periki te. Ezali na makambo ebele. Yo oyo ozali kokitisa ekuluzu na se, yo oyo ozali kokata ekuluzu na se, ozali na mikumba koleka moto oyo alata periki. Aleluya! Amen. Balobi ka likambo ya periki biso nyonso biso wana bongo bakola tolataka mokolo nini tokolobela yango na bamessage mokolo nini nzambe akorevele biso ke batata na bamama botikala botika kolata bakola bana na balangweta bamama na balangweta bamama na kola bana na kola bamama na bilamba transparent batata na bilamba transparent mokolo nini bokozwa revelation mpo na biloko oyo Me tomona kaka perruque eza na misala, perruque eza na misala. Toza na biloko ebele oyo ezali kokweisa biso na kondima. Me Yesu Masiya azali kotalisa biso ke ye inosa mowei bien aime bamemaki ye lokola bamemaka ntaba na abattoir. Ntaba na abattoir ayebaka eloko te. Ntango bazali kobenda ye na singa azali kokende. Mwana na Nzambe akomaki lokola ngombe bazali komema na abattoir, akomaki lokola ntabo bazalaki komema na abattoir, akomaki eloko moko ya kosakanila, akomaki eloko moko ya monkeri. Babwakilaki ye soyi, ekoti ya nzube, mopanga mopanzi na ye, bien-aime, maboko mpe makolo condamne. Ma Marie alobaki mikolo elekaki, batie ye ekoti ya nzube, sete moko kaka soki ekoti yo na motu, pasi eye ti na stoma, ti na tension. Tension esali nini? Opike crise. Mais combien de sende ezalaki likolo ya motu ya Jesus Christ? Hallelujah. Amitiaki na esika ya yo na ngai mpo ete yo na ngai tozwa bomoi. Amitiaki na esika ya yo na ngai mpo na biso toniokwamaka te. Mutu ebeti, okokota lisusu na lini te. Okufeli, okokota lisusu na lini te. Bien-aime, ezali te ke okufeli, ozwi Bible oke eglise, eglise ekuti yo na kati ya ndako. Zala na connexion. Longola mai ya miso, mema ekuluzu, mpo ete moto oyo akufi, ekuluzu na ye esili. Akufi na ekuluzu na ye, bien aime. Akomi ye na Nzambe. Yo sikoyo oza na bomoi mpo na okufeli, osali soki 2 ans, osali soki 3 ans, mwana na nga banda akufa, mobali banda akufa. Laissez les morts s'enterrer entre les morts. Amen. Totika bakufi bamikunda bango na bango, me biso bana na Nzambe, na ntango yo oza na bomoi, olamuki, ndenge nawuti koloba, ndenge olataka elamba, lata busantu, loba Nzambe nga nakufeli, napesi yo merci mpo ete liwa ezali yo moto obandaka yango, ezali yo moto oyaka na ndakisa ya liwa, telamisa ngai, pesa nga courage, nakota na lini, nasambela Nzambe. Bien aime, na tango oza na problème ya liwa, motema ezali kosala pasi, peut-être soki okoti na ligne, oyoki liloba na Nzambe, okozala console. Toza ba chrétien bien aime. Tolelaka komi ba chrétien. Bien aime, nga napesaka eh, lisese oyo mingi. Papa na nga na morgue, me nga nazoteya liloba na Nzambe awa na ndako. Nazoteya liloba na Nzambe na 5 heures awa na ndako na nga. Mpo na nini natalaki liloba oyo ya koloba ke totika bakufi bamikunda bango na bango? Ngai naza na mosala ya papa, malgre papa na nga akufi, me kondima na nga ekufi te mpo ete nakufeli. Aleluya! Bakatelaki ye etumbu bien aime. Tozomona Barabasa, tobimisa nani, tosala nini? Boboma Jesus Christ, mwana na meme oyo azalaki na mission ya koya kokangola biso. Ata mutu moko te atelemaki asala intercession. Me lelo bana na biso soki police atelemi kaka na porte, mama tango ozolenga ozo ko interceder na sa motema. Me na tango ya Jesus Christ mutu moko te asimbaki intercession. Ba Marie basimbaki mitu, bazali kolela, ba mama ya Jerusalem bazali kolela bien aime, me mutu moko te akotaki na intercession. Biso pe tosalaka yango tango bana na biso babelaka, tango biso moko tobelaka, tozalaka lisusu ba chretien te. Okamati ekuluzu obwaki. Mobali ya mwana akufi, okamati ekuluzu obwaki. Mwana akufi, okamati ekuluzu obwaki. O mwana na nga ndenge akufi, nakosambela lisusu te. Yo soki okosambela lisusu te, le Dieu il est le meme hier, aujourd'hui, eternellement, po ete akolongwa na ngwende na ye te. Mpo na nini yo okosambelaka ye lisusu te? Alleluia. Aza Nzambe ya Isalaele. Enosa mowei oyo asalaki eloko te, meli akotaki likambo ya yo na ngai, alataki likambo ya yo na ngai, yango nde ememaki ye na ekuluzu. Me ntango bazali komema ye, Bible elobi alobaki ata eloko te. Mwana meme Mwana mpata na Nzambe akangola yo. Na Liki 21, Bible ezali koloba na biso ke bokende kobimisa mwana meme wana oyo akangama na singa. Bien aime, peut-etre yo na ngai tozali bakangami. Oyo nyonso tozali koyoka kati na esika oyo, tika ke ekangola biso. Aleluya! Yesu azalaki libonza mpo na masumu na biso, mpo na yo na ngai tobika. Natiki parole epai ya ma Marie, nde ma Marie akopesa parole epai ya mama Anna. Nzambe aza na bomoi. Aleluya! Apambola biso. A toi la parole mama Marie. Merci opesa nga parole mama Kese. Nzambe ayeba kopambola yo, apambola mpe kokaba na maloba oyo Nzambe ayeli biso na ebandeli ya semaine oyo mpo na kokanisa toujours mpasi na Yesu. Ezali mokumba ya biso oyo tobiangami bana na Nzambe, bandimi oyo tondimela Yesu Masiya Mokonzi Mobikisi na biso. Nzambe na nguya alingaki kotika biso bongo te mpo tobunga mokili mobimba oyo ebunga nango kaka na masumu. Mokili mobimba oyo ye asalaki, akelaki bato, elimwa nango kaka bongo. Yango akanisaki nani nakotinda? Moto moko amonanaki te. Ba ange baboyaki. Mpo ba ange. Ba-ange bayebaki ya pasi oyo bazo ba-ange mosusu bamonaka na mokili, bakweya baya kosala kindumba, bakoka kozonga te. Ba-ange baboyaki biso tokokende te. Le 24 vieillard baboyaki, babi biso tokokende te. Ba-archange baboyaki, kasi Yesu Masiya alobi papa tinda ngai mwana moko Alleluia. ya ndimaki tinda ngai Gloire nakende à Dieu. kokufela mokili. Alleluia. Yesu Masiya ayaki, abotami na nzoto ya mwasi, abotami lokola yo na nga tobotama epai ya mwasi, kasi ye na lisanga ya mwasi ya mobali te. Lokola bato bamonaki ye abotami na nzoto ya mwasi, mingi bandimaki te ke mwana na Nzambe yeyo. Oyo abotami pa mwasi akoki kozala moto na mwana na Nzambe te. Alleluia. Or ke Nzambe asalaka likambo na ye ndenge alingi. Yango totosaka basali na Nzambe. Tabimi na famille ya bakanga kisi, abimi na libota bandoki. Soki Nzambe alobi akobimisa mosali ne wana, akobimisa. Lolenge pa abimisa Abraham. Abraham abima na ndako ya bato basambelaka ba idole. Tata na ye alaki moto ya bikeko, moto ya bakisi ya bamagie. Me Nzambe abimisi moto, l'homme selon mon cœur. Alleluia. Abraham na libota na ye, na ndako ya papa na ye, moto ya bakisi, akomisi ye l'homme selon mon cœur. Lelo oyo biso yo na nga tozali bakoko bana ya molimo ya Abraham. Alleluia. Yesu Masiya azali mpe koko ya Abraham na mosuni kino na molimo. Wana Nzambe asalaka likambo na ye lolenge alingi. Yo na ngai mpe towuti na mabota ya ndenge na ndenge. Towuti ta mosusu na bapara na biso bayebaki banzambe te. Bakoko na biso basambelaki bikeko. Bakoko na biso basalaki banzela ndenge na ndenge. Bamosusu mpe baza na bapara ti lelo, eza na bapara ti lelo nano bayebi Nzambe te. Basambelaka te. Batiaka kaka confiance na bango na banzambe bakoko. Kasi yo na ngai, Nzambe abimisi biso. Abi yo bima na mboka wana lokola abimisaki Abraham. Nakolakisa mboka mosusu. Amemi yo na ngai na mboka ya sika, kolakisa biso Nouveau Jérusalem. Ke soko ondimeli nga, olandi ngai, nakopesa yo likabo ya mboka oyo. Yango nzela biso tolandaka ya bomoi na seko mpo tozwa Nouveau Jérusalem. Yesu Masiya ye aye kokufela yo na nga na ekulusu, ndenge mama na biso atangi ke ntango bakangi ye agangaki te. Place wana esalaka nga pasi, esalaka biso bandimi pasi. Mo innocent oyo asali eloko te, bakangi ye balobi lokola meme, aganga te, azokende kaka baboma ye, basala nyonso balingi. Alleluia. Me yo na ngai, soki kaka maladi ezwi biso, motu ezoswa, tala mai ya miso epai ekobwatumuka, libumu ezoswa, tala ndenge tokoganga, badouleur na nzoto tokotataka na ya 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 biso likolo ya ya malu ya ya ntu ya ya nima. Me Yesu na mokolo wana abandaki koganga te, bazobeta ye, Alleluia. amipesi mbeka, bazobwakela soyi, amipesi mbeka. Yo na ngai abwakelanga soyi na elongi nga natala ye, Alleluia. apesanga mbata mpo naloba neke bakisa mibale. Yesu. Eta nga moko naza na loboko, nga moko naza na monoko. Me Yesu andimaki nyonso mpo na yo na nga. Yango ntango nyonso meme toza bato tokokaka te, me na ntango wana molimo ezosalela biso, Gloire. tokanisaka nano pasi ya tata oyo. Me fozala kaka Nzambe mpo ndima biloko nyonso, efozala kaka Nzambe. Alleluia. Nga Maria nalobaka ntango mosusu mpasi soki eleki, nalobaka mpa Nzambe, Nzambe naza Jobi te, nakokoka te, naza Jobi te, nakokoka te, bamakambo ezoyela nga nakoka te, naza Jobi te. Nalobaka ngo mpenza, ngai nalobaka soki mpasi eleki, nalobaka na Nzambe, naza Jobi te, sunga nga mpo nakoki kokweya, nakoki kobungisa kondima na ngai. Bongo Yesu Masiya, mpasi ya Job ekokani te na ya Yesu. Ezalaki ya ntango moke, esilaki, Job azongelaki bisengo. Me Yesu anyokwamaki mpe na mokolo, me pasi moko ya koleka kino ememi na liwa. Me Job akufaki te. nga mpo bokanisaka mpasi na nga. Bomelaka makila oyo yango ntango toliaka lipa, tozomela elambo, ezalaka esengo ya kolia lipa te ke mpo asekwaki. Ti ozolia nzoto yango, mona nano mpasi ya nzoto wana ndenge makila ezotanga. Amen. Eh, moto oyo sa akufi, ale bayesu likonga na mopanzi tio, likonga wana ebimisi mai na makila, me na motu na maboko makolo ebimisaki kaka makila, me na mopanzi ebimisaki kaka makila te, ekobimisa mai. Mai wana mpona kotonga lingomba yo na ngai oyo tobengami bana na Nzambe. Alleluia. Liziba mai na bomoi ebandaki kobimela banda na ekulusu ti tozomela vin wana. Ezalaki esengo te ke nameli vinyo, nameli yango mpenza, nameli yango. Omeli nini? Olie nini? Olie yango mpona nini? Ntina nini ozolela yango? Ezalaka ta moko ya koraisonner, ezalaka ta moko ya koraisonner kondima na yo na ngai. Nawuti wapi? Nazokende wapi? Nakomi wapi? Mpona kondima na ngai, esika naza na erreur, tozo kose corriger yango. Monaka ntango nyonso mateyi eyaka, ntango nyonso yango maloba Nzambe eyaka. Soki te, mbele si tokanga babible. Mpona nini? Po toraisonnaka tokomi wapi, tozali wapi, tokokende wapi. Esika bamikolo balobaka kifingi izinini kaka elambululwako, kasi kifingi lilambulula kwani. Mpona nini? Amen. Olambulula oyo efingaki, elakisi ke obongisa oyo ezalaki ya mabe. Yango maloba Nzambe ntango nyonso eyaka. Mama Makese lelo atangi yango na Ezai, lobi mpe mama Ana akotanga yango na Ezai, lobi kuna mpe mama mosusu akotanga Ezai. Mpona nini? Tolambolola esika wapi oyo ebelaki te mpo ebela malamu, esika wapi oyo ezalaki kitoko te mpo ezwa esika, ezwa bizaleli ya malamu. Yango maloba Nzambe ezoya ntango nyonso. Tokosilisa koyoka yango kaka soki okufi. Soki nano okufi te, tobanda oyokaka kaka mpo Alleluia. toza kaka na baerreur. Mpo to soki tozalaki na biso ya kokoka, mbele mokanda osi ekangama nango. Me lokola toza kaka bato na masumu, tokotikala kaka kokufa bato na masumu. Yango maloba Nzambe ntango nyonso ezali mpo tose corriger. Ntango tozoyokaka, me mokweyaki na liloba yango, ntango ah, place oyo mpenzanga mpe lobi nasalaki erreur, Nzambe limbisanga, sunganga, nazongela lisusu kokweya na erreur oyo te. Yango baninga na ngai, toyoki mama likambo na biso, tomema ekulusu na biso. Ekulusu na Yesu eza kilo, eza kutu kilo lokola saki ya sukali te ya 5 kilo, 50 kilo, eza koleka yango. Ntango tozomema ekulusu ya Yesu, tokweyaka, totelemaka, mpo Yesu ye moko mpe akokaki yango te, ezalaki kilo koleka. Abandaki kokweya, kotelema, kokweya, kotelema. Yango na suka tomonaki Joseph ayaki kosunga ye, amemisaki me ye mpe akokaki yango te. Ti balongoli yango so pa Joseph ya Arimatai, bazongisi yango so epai na ye moko Yesu. Moto alembi nzoto, azokomikoka su te, me amemi yango kaka kino akomisaki yango mpo te elonga yango wana. Yango biso mpe ndenge tozomema ekulusu oyo ya Yesu Masiya, memi tozokweya, soki okweyi, rapidité, telema, mema susu. Olembi, mema, mema, memi na konguluma, mema, mema mpo okóma nango kino na suka. Elonga na biso nde yango oyo. Tika Nzambe apambola biso, asunga biso mpo tolonga komema ekulusu oyo kino Yesu Masiya akoyela biso. Amen. Napesi maloba na mama Ana. Merci mpona kopesanga nzela. Nzambe apambola mama Kesa, apambola mpe ma Marie. Tosi toyoki nyonso to esili koloba awa mpona Nkolo Yesu na biso Masiya. Ndenge toyoki ke Yesu abotama na moto, yango wana bapesaka ye valeur te, bazalaka kobenga ye ke mwana ya charpentier, akoki kozala mokonzi te, akoki kobotama mpe na moto te, mokonzi moye abotama na moto ezali te. Yango wana batiolaka ye, basundolaka ye lokola moto oyo balingaka komona kutu ata na miso na bango te, mpo bazalaki kondima te ke ye akoki koya kolongola bapasi na mokili oyo. Kasi tomoni ke na ntango ezalaki na ntango ya bana Israele, ntango bazalaki na bowumbu, bango bazwaki grâce ya kolongwa na bowumbu kokende na mboka ya Kana. Biso tozwi grâce, Yesu ayaki kokufela biso, aye kozongisela biso alliance oyo ezalaka lisusu te entre biso na Nzambe, po biso tozalaki Tozalaka lisusu na alliance na Nzambe te. Elambo ezalaki kolia bana Israël, suka nango eyaki kokoma nango elambo moko ya pamba. Ah, ezalaki lisusu na valeur te. Mais oyo Yesu ayelaki biso, yango ekomaki na valeur ya kolia nzoto na ye mpe komela makila na ye. Mingi ntango bazokende komela makila na Yesu, kolia nzoto na Yesu, bayebaka ntina na yango te. Lelo mosusu akoki kosala ba makambo moko ezanga ntina, mais lokola eza mokolo elambo, po lokola aza mondimi, il faut ayebana kaka akende kolia elambo, akeye ake kolia nzoto na makila, mais ye moto atondeli makambo mabe awuti kosala kati na ye. Elambo wana ezalaka eloko ya kosakana na yango te. Po olia elambo, faut ozala ya kobongama, kozala kutu na likambo na moto te. Soki oza na likambo na moto, kende liboso koyokana na moto wana. Sima nde okende kolia elambo to kopesa makabo. Kasi biso lokola toyebaka na biso ntina ya elambo te, toliaka na biso kaka bilialia. Mingi tii lelo bayebi ntina ya elambo te. Bayebi kaka lokola naza mondimi mokolo elambo, ata asalaki na ye mabe, ata alamuki na ye na mabe, akende kaka kolia amonana ke aza mondimi. Or que ezali boye te bandeko. Toyebi ke makila wana etangaki na ekulusu. Eyaki, ezalaki lokola delivrance ya yo na ngai. Eyaki ko delivrer biso na makambo ebele, na maladi, na minyoko, na ba pasi, na ba coutume, na ba alliance ba koko na biso ya mabe, na makambo ya ndenge na ndenge. Po Yesu ayelaki biso lokola, ayaki, atie biso lokola lingomba, lingomba na ye. Mayi wana oyo esopanaka kati na ye, yango ezali liziba ya mayi. Elingi koloba ke Liloba na Nzambe oyo ye ayaki kotikela biso yango wana. Makila ezali lokola Molimo Mosantu oyo ye atikelaki biso, to mpe ba-prophetie. Yango wana, ndeko na ngai, Yesu atiolamaki na, atiolamaka, afingamaka, akomaka lokola meme ezangi moto. Kasi, ah, nyonso ye andimaki yango kaka mpo yo na ngai tozongisa alliance ya sika mpo yo na ngai tomona lisusu vie eternelle. Mpo soki andimaki kokufela biso te, tolingaki kozongisa alliance na Nzambe te, vie eternelle mpe tolingaki komona yango te ndenge ezalaka bana ya Israël. Yango wana bandeko na ngai, tokanisaka mpasi ya Yesu na ekulusu. Atako batekaki ye na Yuda, tala makambo ndenge ezalaka. Moto ateka ye, mais ye moto akufaki liboso ake komidiembika. Moto ye ateka amikufelaki te, mais ye moko atekaki moto, se akende komidiembika na nzete akufi. Mpo nini? Ntango atekaki ye azalaka na mposa ya mbongo. Mais sikoyo ntango amoni ekulusu Yesu aza komema na ndenge baza kosala Yesu, ake kozongisa mbongo na banganga nzambe, alobi, mbongo ekozonga lisusu te, ekota na kasha na biso, epekisami. Po ekomi mbongo moko ya mabe. Na mawa wana amonaki ye moko ake komidiembika akufi. Ti babakaki Yesu na ekulusu makambo nionso wana Yuda dejà asi akufaki ayebi lisusu te pa Yesu babomelaki ye nini. Yango wana ba ndeko na nga tokebaka tozalaka mbangu mbangu na likambo te. Mbongo oyo tokuta yango tokotika yango. Ye wana atika mbongo yango alia yango te. Nde ndeko na ye moko alia yango te, au contraire kaka abomisa libota na ye mobimba. Yango wana tokebaka ba ndeko na nga, avant osala likambo faut okanisa likambo nini yo okosala. Ye akanisaka te, azalaki mbangu mbangu, azalaki na posa ya 30 mwenda wana, akanisaki yango ekobongisa vie na ye, alingaki kotekela moto mobimba. Sikoyo moto oteki akufi nanu te, yo soki naye komibwaka yo moko na komidiembika. Bandeko na nga tokebaka na likambo na Nzambe tango tokendeke pe kolia nzoto ya Yesu na makila na ye faut tozalaka ya kobongama ezali te lokola eza elambo obongami na yo kaka te oke olie te te faut kobongama eloko wana babongamelaka yango. Toyebi ke moto oyo akolia nzoto na ye mpe akomela makila na ye, ata akufi, akozala kaka na bomoi. Mais lia yango na ndenge esengeli. Soki olie yango na ndenge ya mabe mabe, bomoi wana mpe okozwa yango te, mpo oliaki elambo wana na ndenge ya malamu te. Yango faut toliaka elambo na ndenge ya malamu. Tosimba liloba oyo ye atikelaki biso. Ye amipesaki lokola mwana meme, mpo toyebi ke meme azalaka eloko moko ya kimia. Meme okobamba ye nzete, akoganga na ye te. Meme okosala ye nyonso, akoganga te. Kasi ntaba bamba ye nzete, soki akoya, akoya na bambika na ye wana, ata ye aya kotia yo yango. Meme azalaka eloko moko kaka ya kimia, makambo na ye nyonso ezalaka ya kimia. Tala bandeko na nga, nyonso tozoyoka ebongi totia yango mpenza na misala, mpo soki tokotia yango na misala te, tozoyoka yango kaka tozolekisa ata mpongi oyo tolamukaka na 5 heures eza ya pamba, mpo toyaka kaka mpo tolakisa ba presence na biso ke toza na kati ya groupe, kasi makambo oyo bazolobela biso na kati ya groupe ezozwa place te kati na mitema na biso. Tokanisa ekulusu ya Yesu. Andimaki babaka ye basete mibale na maboko mpe moko na makolo mpo na yo na nga. Balatisaki ye ekoti ya nzube mpo na yo. Batongaki ye likonga mpo na yo. Bamelisaki ye mai ya ngayi mpo na yo. Mpo na nini? Mpo na nyonso wana kaka mpo na yo na nga tozwa lobiko. Mpo tozongisa alliance na Nzambe. Amen. Na mokolo wana yango fo tokanisaka mpenza bandeko na nga. Mokolo ya yenga eza elambo. Ah, semaine oyo nyonso fo nazala deja ya kobongama. Yango wana tobongamaka soki semaine ya elambo, tozwaka semaine mobimba na ba prière mpo na kobongama. Baoyo babongamaka na solo bazali, baoyo mpe bakendeke na bango kaka kotia present mpe babongamaka na bango mpe te bazali. Ba misusu alie elambo ndenge akobima na libanda abandi koswana, abandi kofinga ba bifingo moko ezanga ntina. Siko elambo wana est ce que ekoki kozala na valeur kati na yo ou bien yo opesi Yesu valeur? Ba mama topesaka Yesu valeur po oyo ye amonaki moto moko akomona yango lisusu azali te. Ba pasi oyo ye amona eza biso na moto akomona yango te. Oyo ata biso toza na mokili soki balobi ke Nzambe alobi ke pona mabe nionso ekoma oleka na mokili alingi biso moto moko amipesa po mabe oyo elongwa. Bino na mokili bopesa moto akomonana te. Yango wana ba mama nionso tozoyoka totia yango na misala ezwa place kati na mitema na biso. Tika Nzambe apambola maloba na biso. Nazongisi maloba epai ya mama Mayesi. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Tozolia mokolo na mokolo mpe toza ya kotonda. Ba mama, ba tata, Nzambe aza na bomoi. Ma Marie atushaki point ya Abraham. Abraham ndako ya tata na ye abotamaki na libota ya ba Edol. Bayebaki Nzambe te. Abraham ayebaki Nzambe, eh, papa ya Abraham ayebaki Nzambe te. Me Nzambe akende kotushe wapi? Akende kaka kobimisa mosali na ndako wana kaka ezali na bikeko. Soki botali na mokanda ya Juge 7, bokende komona Nzambe aitilizaki Gedeon ndenge aitilizaki Jeremie. Gedeon ntango Nzambe azopesa ye mosala azodeklare lokola Jeremie ke naza nanu mwana moke nakokosala yango te. Nzambe amonisa eh, Gedeon ba, ba idole ya libota ya tata na ye. Gedeon mpo asala mosala wana ezalaka mpasi. Nzambe aponeli ye basali. Basali wana aponelaka ye bazalaka lisusu na condition mpo na koyeba nani oyo aza malamu mpo na kokende na ye na bitumba. Alobaka na bango bakita na, na ebale bakende komela mai. Bamisusu bamelaki mai lokola mbwa, bamisusu bamelaki mai ya kotelema. Bien-aime, na yango Nzambe ntango ayelaki Gedeon alobi ke kaka yo moto okobuka edole bedoli ya papa na yo mpo okende kotia ndako ya mabonza esika yo okobuka bedole wana. Peut-etre yo na ngai pe tobotama na ba ndako ya masumu. Yo Nzambe apelisi mwinda na kati ya motema na yo, zala liberateur ya libota na yo. Nayebi ke babundisaka yo, bandeko na yo nyonso babundisaka yo mpo na etwali oyo yo oza nango. Me sala makasi obuka ba idole ya libota na yo. Moto akoki kobuka bedol eza moto azali komema ekuluzu, moto oyo abongola motema. Soki obongola na yo motema te, ata oteyaka liloba na Nzambe, ata otangaka Biblia mikolo nyonso, okokobundila libota na yo te. Tika ke Nzambe alola apambola biso ke lisekwa ya Yesu Masiya epesa biso kimia. Na kati na semeni oyo tokoyoka ke Yesu asekwaki. Na basemeni ekolanda, tokoyoka ke Yesu akutani na bayekoli mpe abuti likolo. Nzambe alola apambola biso. Nazongisi maloba epai ya mama Ana.